Magazine Kashiba ebeti Nyoso ebimi polele. Bopona yango, bondima yango pe bosepela kanango deja na mabota na bino magazine d'actualité Kapolele ya mokolo malelo. Ebandi mbote na bino batata ba mama bilenge bipai biso bozwili bakuya kolanda Kapolele ya mokolo malelo oyo wapi. Thierry Kelekele na tondi samine sengo makasi ya ko présenter yango pona bino. Tofongola. Lokasa ya basango mokolo malelo kuna na limete bipai wapi. Excellence Jano Kanola Rose asangisa kibongo. Ba femme éducatrice nyonso pona ko célébrer mokolo ya 8 mars kasi mingi na ko méditer pona ko apporter soutien indéfectible na bande konabiso oyo. Bazali kuna na STP mingi na mokonzi mboka pe mapinga ya ekolo. Giloluki a signé reportage. Ezalaki bongo à l'occasion ya journée internationale de droits de la femme yango ba femme éducatrice ya Kinshasa et longo na ba élève fille basanganaki awa na grande salle ya lycée Mamadi Ankeba na 13e rue Limité résidentielle bipai wapi bayambaki na esengo nyonso le père de l'éducation quinoise excellence Jano Kanola Rose ministre provincial ya éducation et nouvelle citoyenneté oyo ayaki awa pona ko célébrer mokolo oyo elongo na ba femme éducatrice surtout na cadre ya ko témoigner soutien indéfectible na ba vaillant soldat ya mboka na biso ba FRDC elongo na ba wazalendo oyo bazali kobunda à la dernière énergie pona intégrité ya mabele ya mboka na biso Congo. Nengo ba mama éducatrice basalaki losambo pona mboka na biso pe pona mapinga ya ekolo Congo pe lisusu basalaki louange ya kafu pona kokumisa nkolo nzambe wa likolo. Au programme ba élève pe na ngambo na bango babongisaki mwa pas de danse mwa ba poème pe lisusu selon ba option oyo basala na kelasi batalisi na polele ete mwasi pe akoki kosala maye mobali ya salaka lokola agriculture. Tala mwasi ye azali kokumba tracteur avec impact pe idéologie ba électricienne pe bazalaki wana pe lisusu basi oyo basali construction donc n'y a pas à dire. Talatina après ba différents discours ya ba différents prophètes oyo bakokaki kozanga jamais maloba yemoko excellence Jano Kanola Rose azwaki pe maloba tellement atambolaki yemoko te abandaki na ino na ko présenter pe mokuwa ya mikuwa na ye donc là où repose le cœur du chef parce que ezali quand même mokolo ba mama. Conformément na thème national ya journée oyo, excellence Jano Kanola Rose asengi na auditoire baye bako observer bongo 1 minute de silence en mémoire ya ba femme victime ya ba atrocité ya monguna ya Congo kuna na est de la République. Yango na maloba na ye, excellence Jano Kanola Rose a lancé bongo appel à un sursaut patriotique tout en faisant confiance na ba institution ya mboka pe kosangana na bomoko sima ya mokonzi ya mboka Fachi Beton pe sima ya mapinga ya mboka na biso elongo na ba wazalendo pona kobenga na monguna. Dans la même optique, je réaffirme mon engagement sans faille aux côtés des vaillants soldats, des FRDC et des combattants wazalendo qui font preuve de résistance et de bravoure face aux terroristes du M23 AFC. Cependant, j'ai lancé un appel tous azimuts et à un sursaut patriotique tout en faisant confiance aux institutions de la République. Sur ces entrées faites, j'exhorte le SAR et les autres à se ranger derrière le commandant suprême des armées, son Excellence Félix-Antoine Tshisekedi, car la patrie ou la mort, nous vaincrons, et c'est conformément à la campagne du gouvernement congolais Téléma. L'occasion faisant de la mort,
les enfants. J'invite les élèves à réciter à l'unisson des sermons des citoyens avec moi à présent. Je jure de servir en toutes circonstances avec fidélité et loyauté la République démocratique du Congo, d'aimer et de respecter mes compatriotes, de protéger le bien commun et de promouvoir l'unité et la fraternité. Mesdames et messieurs, dans le même ordre d'idée, j'aimerais emprunter le langage de son Excellence Madame la Ministre d'État, Ministre de l'Éducation nationale et Nouvelle Citoyenneté, Madame Raïssa Malou Dinaga, en vue de cimenter l'unité nationale, considérant sa récente campagne relative à la promotion du vivre ensemble et des valeurs républicaines, une opportunité qui consiste à mobiliser chaque Congolais, quel que soit son rôle dans la société, à adopter le comportement constructif et citoyen en valorisant l'éducation, le respect de loi, la cohésion sociale ainsi que l'action collective. Bokanisi esuki wana, bondi melanga que tellement azalaka na ye maboko pete. La réserve de la capitale atambolaki maboko pamba te. Tourbillon ya maputa et salemaki awa comme symbole ya motivation pour que ba femme éducatrice bazala unie derrière le chef de l'État pe babosa na jamais le sambo pona kofunda monguna oya zali kotungisa biso na S ya République et pa ya nkolo nzambe wa likolo. C'est l'arme coule, ça veut dire c'est la victoire. La femme congolaise, dès lors qu'elle se met à genoux pour une prière, ça veut dire la victoire. Et ma maman yangai toye baketosi to longi etumboyo. Biso nyoso na sima ya papa Félix to longi etumboyo. Merci na bino ba maman pour na mukulu nango alelo. On vous fera la guerre mais on ne vous vaincra jamais malgré bitumba o ezali koyela ye. Monsieur l'administrateur Pelé Bofini Betune Moussala Kitoko Oyazali Kosala Ezali Kobeta Se Mololo Botala ndenge nini honorable Francis Chibalabala Akita qui peut sur terrain pona Kotala ndenge Moussala Ezali Kobeta Makuna na marché de la liberté. Après avoir koyoka pe kolanda banungu nungu ya badongolo miso oyo bazali koluka kaka babebi sa réputation ya monsieur Bic Rouge administrateur Bofini Betune Pelé vis-à-vis de son travail acharné na kati ya marché de la liberté yango etindaki monsieur le double brassard honorable Francis Chibalabala akita ye moko sur terrain na kati ya marché pona ko s'enquérir na situation oyo en tant que molobeli ya bana tiangu oyo ayambamaki kitoko avec toutes les honneurs dignes de son rang. Après un moment ya masolo entre honorable Francis na l'homme au cerveau dynamique Pelé Bofini bondi melanga que bango nyonso babimaki elongo pona kobeta tour na kati ya marché de façon que honorable Francis Chibalabala a solola na ba vendeur po ayoka ke banungu nungu oya yokaki eza nango kaka makelele ya simandaku donc ba jeu Peba intox ya baini ya Bofini Pelé Betune l'incontestable na kati ya marché de la liberté ba continuer zela na bango kino na sima ya marché bipai wapi ngomba ya Kilimanjaro oyo bato bakanisaki ke ezali bête noire ye moko honorable Francis Chibalabala amoni ndenge musala ya évacuation ya baimondis ezali kobetama avec impact pe idéologie talatina double brassard abeti mbala moko sifflé na micro ya kapolele pona koloba ke oyo nazalaki koyoka ezalaki nango kaka ba malentendu kasi a félicité makasi pe a encouragé actuel comité de gestion ya marché de la liberté oyo ezali kokambama par monsieur Bic Rouge Pelé Bofini Betune. Toyaki ko répondre na invitation ya population ya ba vendeur o ba mona que bazo benga na bango justement. Tant que toki bango toki comité de gestion
bah si biso que zaki nango bongo te zaki mal entendu to profiter pe total la population ndenge ba oteka totali pe ngomba ya poubelle ezaki na sima ndenge ba évacuer bazo évacuer yango progressivement en tout cas eza esengo po na biso ba administrateur abo esengeli to travailler na bango en synergie parce que tata mokonzi azo prôner bonne gouvernance et ce que za na bateau ba ko travailler na ndenge ya alingi je crois que to kokika kobetela bango maboko bon to betela quand même maboko Nangambu na yepe, monsieur la dame incontestable, Pelé Bofini a talisi que a kokitisa jamais maboko pour azaliwana pour na ko servir peuple. Tant que nous avons silisi à 100%. Il y a inspection. D'abord, il y a un problème de volonté. Il y a un plan d'action. Il y a un salaire. Na lakaki batu ba observation médicaux appropriés na lakaki na kokwa isangomba oyo ya Kilimanjaro. Donc ngai na koloba mingi te tant que nanu yango ekoite il faut esi la nyonso na za ko sala vision ya patron na ngai ya ville gouverneur Daniel Bumba na bosani pete président na ngai na benga ka le père de la nation yena benga ka le béton de la République son excellence Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oya lobi le peuple d'abord yango ngape na kotika peuple na population wana te toko kende liboso na kopesa conseil na batu oyo bazali mitema likundu na batu oyo balingi toujours ko bundisa esika Yesu azali bapesa biso confiance to sala mosala ba komona suka na yango tolobi tika kimutema mabe ndima muninga na tana ye asalela mboka motema likundu oyo okozwelango nini. Le préféré Yaba Maman, chef Patrick Moloni Munke, mokonzi ya fondation Patrick Moloni, asangisa ki ba maman nyonso ya fondation na yekuna na terrain lipate na Kimanteke pour na ko célébrer na bango le 8 mars. Et les kanaki boni boni bozwa ba détail. Makambongo na yebisa kabino yango yo ino mokobotala accueil oyo neti kaka kokota ya Jésus-Christ na kati ya Jérusalem veut dire ba mama ya boyokani na quartier waya na kati ya Kimbanteke plus précisément na terrain lipate batondi samaki na sai ya makasi pona koyamba ya bango mwana le préféré ya ba mama chef Patrick Moloni Munke président ya fondation Patrick Moloni oyo akitaki na mabele mame pona ko célébrer elongo na ba mama oyo ba mona pe ba yebi bien kokola na ye donc ba mama ya base à l'occasion ya journée internationale de droits de la femme kasi pona kokanisa to pe kokabola pasi oyo basi mususu bazali victime na yango kuna na est république 1 minute de silence ezalaki bongo observé en mémoire na bango. Ezwaki ya maloba mokonzi ya fondation Patrick Moloni le chouchou ya ba maman alobaki yogeloko oyo nazali mutu mususu te nazali mwana na bino yango natalaki lelo bana nyeso baosepela ba mama na bango yango nayaki kosepela na ba mama na ngai pasi oyo kokotaki biso oyo mesna libumu bolatisi biso tolesi biso titokoli desina reconnaissant yango na yotala ba mama ata pièce moko to kabola mama bakanisa mwana na nga na bota azwa ata 100 fois akanisi biso bopesa na maboko ya nzambe jube nazwa ebele ekeya pe Nengo, après avoir présenté ba maman oyo, ba kokumbela masolo ya Ligue des femmes, na fondation Patrick Moloni na coin oyo ya terrain lipate, oye ba ete chef Patrick Moloni, tellement amesana na ye na motema kosunga, asenga ki basalela ye liste ya ba maman veuve, de façon que aluka kosunga bango na mwa forme, pour que bate kaka mwa eloko, pe ba contribuer kana kati ya fondation. Toboyi ba mama fondation Patrick bake no senga na nzela boya bien ba mama veuve na bozela liste na bango tokoluka ba bassin tokoluka fond o tokopesa mama ayeba koteka po akontribuer pe na kati ya fondation boko ba carte que ça la moins cher ata 1000 francs bosomi ba carte ya fondation po so kozana ba carte
ata ekwei butu moto ebi mama na biso aza na carte na biso tokoleka. Sima ya maloba na ye bokanisi esuki wana luvunu bondi melanga ke maputa enokaki awa okokanisa tango mosusu mvula ya tango ya Noe ebongo pembeni na yango mwa eloko ya malili emelamaki avec impact pe idéologie ba maman ya Fondation Patrick Moloni ba se retrouvaki kaka ndenge bokoki komona na bilili ambiance ezalaki multiplié fois 2. Kasi ya koyeba ezali ke na kati ya ambiance wana ba mama bino moko bozali na monokote nga na kolobela bino te boyebisa biso nanu bolobini ni pona Fondation Patrick Moloni. Sengo nanga ezali aza mwana na biso ya mabele, aza mwana na biso ya terrain ya lipate. Lelo asepelisi biso ba mama aye kokitala kati na biso ba mama ayebe eza journée na biso ba mama yango ta sepeli makasi la sepeli makasi nzambe apambola ye akende liboso. Molulo uti kolekela biso na mokole 8 mars ya ba mama Patrick Moloni conseil mama na ena bayale ya quartier place ya botami ya kol en tout cas to sepeli ya makasi nzambe apambola ye abakisa ebele to sepeli mingi na papa Patrick Moloni akanisi biso ba mama na ye lolenge pitu mwanza yembaki ke mama gotika la mama kaniseli biso nzambe abatela ye na bankosi nyonso ba mwana ye te lolenga azotambola ndenge bana Israel batambola elongo na Yesu Christ Masia esika nyonso baote ba barrage akokatisa mwana nga wana ndarukola nzamba pambola ye ndenge kebo eke liboso ezonga susu simate to pesa makasi to courage alemba te wana bana mwana penza ya quartier asa poso mama tozala mokolango to ebite noko bofongola matoyi boyo kanga bien soki bokanisaka ke Patrick Moloni azali kaka chef coutumier ya pamba bozali komikosa po Patrick Moloni munke azalaka na vision de l'aigle donc amonaka musika veut dire azalaka na ba vision na ye ya likolo o tolobaki te tala ndenge ba mama basepeli. Tokende sika wana commune ya Nselekuna na groupement Bouma bipai wapi chef Kuidika exaucé alias Moindo asalaki cérémonie ya ouverture ya bureau na ye kuna na village Kinkabipe drapeau et le kanaki boni ingénieur Eric Manzevo a signé reportage. Ezalaki bongo à l'occasion ya cérémonie munene ya ouverture officielle ya bureau ya chef coutumier Kuidika nazali exaucé alias chef Moindo ya village Kinkabi na drapeau na kati ya groupement Bouma wapie pai tomona kibongo présence très remarquable ya ba grandes autorités traditionnelles lokola vice-président ya ANATC chef Macho Memodi présence ya chef du clan Nangazi Congo, chef Edo Futa Diakwaku, représentant ya chef ya groupement Bouma, chef Luku Tumayas, ba membre ya famille pe ba chef coutumier ya ba village Mususu na kati ya groupement Bouma. Oyo wapi, ba yaki awa tellement ébélé, on a rehausser de leur présence. Milulu Munene Oyo, ya ouverture ya bureau ya chef Moindo. On y melanga que, côté le manabango pona kopusana na place ya cérémonie, wapi
wapi epai mot de circonstance etangamaki kitoko par Monsieur Bosco, secrétaire ya chef du clan Nangazi Congo. Oyo wapi atalisaki biso que Kouidika nazali exaucé azali nani? Nazali exaucé a étudié. Il a fait la section pédagogique et a eu son diplôme d'état en péda général. Aujourd'hui, il perfore ses études universitaires en informatique de gestion et il est en première année graduat. Mais selon le visage et coutume de la famille chefale du clan Nangazi Congo, comme ils sont du pouvoir matriarcat, ils ont voulu faire la cérémonie pour l'ouverture de son bureau. Simana yango Yemoko, chef ya clan Nangazi Congo, et Dofuta Diakwaku, Asala Kibongo ba cérémonie traditionnelle Nyoso, Kaka Nenge Zalaka, Akati Periban, avec impact pays idéologie, à côté si chef Moindo, Nakati ya bureau, à 3 reprises, selon coutume Nenge Zalaka, Pekuna Nakati, chef et Dofuta Diakwaku, Apesi Bongo photo ya Mokonziamboka Fachi Beton, na Maboko ya chef Kouidika exaucé, Oyo wapi na tour na ye apozaki yango na mur ya bureau na ye. Talatina na kobima na bango libanda, chef ya village Kinkabi et drapeau, chef Moindo alobaki boye na micro ya magazine Kapolele. Message nanga ezali sepeli mingi na vision chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndenge alobaki mutu na mutu avana na mboka na ye pona kotala badongo na miso oyo Bado sala biso bavanti na kati ya mabele na biso ya vie province de Kinshasa. Ya omoni monsieur le maire gourmestre de la commune de Lanseli alobaki pete monsieur Franck Monjo la meso. Alobaki chef na chefu aza na mboka na ye po ayeba ko battre la population na to yeba nani akoti nani abimi. Ya omoni na salaki bureau na ngai na lobaki kotonga ezalaka mutu moko. Na kolala toko fungola sengaka bato ebele. Ya omona benga ki bakulutu na ngai oyo babandi masolo oyo ya chef coutumier liboso na ngai dina benga ki bango baya baye ba bureau oyo te fungami na kati ya village Kinkabi drapeau na kati ya groupement Buma na présence ya chef de clan Nangazi Congo na présence ya na TCV pour être Kinshasa na pesi mbote mingi na président Willy Mabiala pour la mode délégation na ye na vice na ye chef Machombe na remercier mingi susu na commandant ya Demiab pour la salle sécurité te tout vana na kimia na vision toujours ya chef de l'état to lingité lobi batama beba bima na kati ya mboka ekomaka mboka o nani o chef Moindo mutalaka na village wana ya moto eko s'installer to vanda na mboka na biso poto yeba nani ya koti nani ya bimi Yepe akokaki kozanga malobate, le représentant ya chef ya groupement Buma, chef Lukutu Mayas, abakisaki boye. Ngai na bengam na kombo ya Lukutu Mayas, nazali mwana na kati ya groupement Buma, clan Nangazi Congo. J'espère bozomona na vandi esika moko na chef du clan, chef Edon Futa Diakwaku. Nazali lisusu na chef de village Kinkabe. Oya bengam na kombo ya Kayudika nazali exaucé Moindo. Donc toye lelo awa pona ko célébrer bien pona inauguration ya bureau ya chef de village Kinkabe et drapeau chef Moindo. Na remercier makasi na courage oya zui na bokasi nzamba apesi ya kosala bureau par rapport tozongi mingi na maloba ya mokonza mboka pour kotia bureau parce que yé moko chef de village avandaka wana pona koyeba tous les 4 coins ya mboka soki munguni akoti bien akoti te nde batu ya mboka bavandi na ye population na ye nde babando ya kopesa ye par rapport nyonso oyo bakoleka. Nangamu na yepe le vice-président ya ANATC chef Machombe Modi azangisaki pe malobate boyo kanenge alobaki. Nazali pe ngai moko te na pe na bato na bandeko oyo comité ya ANATC ya bureau province on atambo na bango pona oloba ete ngai komo na ngai chef coutumier Modi Moussiana Machombe nazali vice-président provincial ya ville ya Kinshasa na ANATC Alliance nationale des autorités traditionnelles du Congo na tindami na litinda ya mokonzi na ngai président Willy Mabiala Mukoko Aigle chef coutumier ya Bingi Bingi yenda pesi ngai lokasa ya kokoma na bisika o po ete na landa ndeko to koko mwana o ya ngai
oyo aza na kati ya comité nanga teke umbu azali chef ya clan Nangazi Congo nde babengisi nga na ya ko participer na mai eleki na ba cérémonie coutumier pour na ouverture ya bureau ya chef coutumier ya Nangazi Congo. Na sepeli mingi na pesi merci na président ANATC, président Munongo, na pesi mbote mingi na président ya ANATC, président Willy Mabiala Mukoko Aigle. Nde bandeko toyi awa na sepeli na maileki awa nzambe ya bakoko azala na biso. Mais loko na kosenga na baibanso na lobaka butu moyi bokoko ezala. Bokoko ezala kolia makasu mingi. Kosala bokoko ezala bokoko nde epesa mutu makasi pote azala fumu atosa fumu ayibaka te azwaka mwasi ya mutu te akota bokoko nyonso sengeli asala akokisa nde ngai mpe na tosa na sala mpe na kokisa biso lebi tokokufa tokotika nde bango bana biso ali ko remplacer biso me batosa nde bokoko bawelaka mabele mopoto ya bakoko na eza mopoto ya bakoko na yo ancien cimetière, boza na avocat, boza na bilu, boza na ancien chef coutumier, ne bawela kamabele, to tika likamuya ko ba usurpateur de pouvoir. Et là on a vice provincial ANATC, tozo telemele yango, likambo ba usurpateur de pouvoir. Likambo ba usurpateur, ne lo tozo boya na ville province ya Kinshasa. Sombele suka bisanga bondi melanga que ambiance ezalaki au rendez-vous sous les pas de danse kaka ndenge bokoki komona na bilili donc makinu enyatamaki awa toujours à la coutumier ya boye tokoloba lisusu nini chef Moindo azali kotalisa de quoi il est capable yango totuni yo pe kuna omi benga kaka chef coutumier village na yo eyebana te bureau kutu toloba te donc oyamba batukaka na baba kitoko te exemple à suivre yangoyo kuluna munene oya kenda sango na kombo ya général Mike anyokola mingi population ya commune ya Njili plus précisément na quartier 12 kasi batiaki maboko pe procès na ye elekani en public na couloir Kimbuta bozwa ba détail ndenge azui etumbu ya 20 ans mokoka ya boloko mokoloko lia ligorodo yango te mokoloko bimama kwanza eloba bankoko mwana mobali oyo bozali komona na bilili babengaka ye kokwa mboka soit général Mike azali grand kuluna oyo anyokoli makasi population ya Njili quartier 12 na ekiri na ye oyo babengi léopard basala badega moko ya mabe makasi kasi lokola leta akotikala kaka leta bondi melanga ke batiaki ye maboko tellement musala na ye ezalaki mingi ya kopapa bato machete pe abotoli basomme ya minene ya mbongo yango na mokolo ya audience ya général Mike oye salema kibongo awa na couloir Kimbuta par le tribunal de grande instance ya Matete bondi melanga que parquet et bimisaki na polele ba plainte nyonso oyo bayambaki contre kuluna oyo pe parquet asenga kibongo kaka peine de mort pour le général Mike qui plaise à votre guise tribunal de dire établir en fait comme en droit l'infraction de terrorisme ayant les mortons de condamner ces prévenus à la peine de mort. kasi na sima ya koyoka pe kolanda bosenga ya parquet tribunal batunaki pe mituna na prévenu oyo wapi na tour na ye awanganaki makambo nyonso oyo bazalaki koaccuse ye nango pe ba avocat na ye bamekaki pe kodefendre client na bango na ndenge bakokaki kosala tala tina sombele suka bisanga tribunal de grande instance ya Matete bayebaki bongo kokatela incivique oyo etumbu ya 20 ans mokoka ya prison pe na ba pénalité mosusu oyo asengeli kofuta 10 ans droit dans la question de savoir si le prévenu est coupable de l'infraction de terrorisme par atteinte à l'intégrité physique, par vol, extorsion, destruction méchante. Le tribunal, à la majorité des voix de ses membres, dit établi en fait comme en droit. À la question de savoir si le prévenu peut bénéficier de circonstances atténuantes, le tribunal répond par non. À la question de savoir s'il y a lieu de lui appliquer une sanction pénale, le tribunal, après vote au scrutin secret, à la majorité des voix de ses membres, répond par oui. Par conséquent, le condamne à 20 ans de servitude pénale principale.
confirme son arrestation et sa détention. Le condamne au paiement de frais d'instance d'ordre de 200 000 francs congolais payable dans un délai de 8 jours. À défaut de paiement, subira 6 mois de contrainte par corps. Statuant sur l'action civile, le tribunal dit recevable les actions civiles Essuel Kiese Judy Hervé, Munganga Emmanuel, Alonga, Ipango et Matamba, les alous chacun, à titre de dommage et intérêt, pour Kiese Judy Hervé, 5 000 $ équivalent francs congolais. Munganga Emmanuel, 5 000 francs congolais équivalent francs congolais. Alonga, 5 000 francs congolais équivalent en francs congolais. Ipango, 5 000 $ équivalent en francs congolais. Et Matamba, 2 000 $ équivalent en francs congolais. Tandis que la partie civile, Tumba, ayant été bénéficiaire de la décision rendue devant le tribunal de grande instance, le tribunal ne sera pas statué 2 fois par rapport au même fait et le ramène à ce qu'il avait déjà été bénéficiaire devant le tribunal de grande instance. Ah oui! Yaboye tokosenga kaka justice esalema penza na ndenge ya solo toyebela bino na bizaleli ya mabe ya bokondane ye boye après 2, 3, 4 semaines tokomi komona ye lisusu na balabala. En tout cas ya turoyo boyeba ke population bafongoleli bino penza mavondo pona kolandela bino ti na suka. Confiance pe fidélité oyo bozali kopesa na magazine d'actualité Kapolele yangonde matisaka biso mafuta ya kosalela bino musala ya kitoko oyo bosepela kanango na bandaku na bino soki ozali na besoin na biso benga kaka na ba numéro oyo ezali affiché na ba ya ba téléviseur na bino tokozala wana pona kolambela bino musala kaka ndenge bosepela kana yango soki édition ya lelo esepelisi bino bopesa merci mingi na équipe technique pe rédactionnel oyo bazalaki wana pona kosala musala oyo kitoko ndenge bosepeli na yango ngana bino tokutani ngala banga relation bango babi bango bapesi bango makilo bango bapesi mbongo yo pesi bango makila bango bapesi mbongo makila yo pesa bango ya ndenge nini Folexa mutu sur la pesi bango mutu bango bapesi ngai mbongo bon ngai ndeko yake pana ngai aye natino yeli nini kena yeko lukambo mbongo zoluka ndenge nini kena posa bopesa nga 50 000 $ na pesa bino mwana kasi na ngai na kombo ya Chris bopesa nga mbongo na sali pex ango na kokanga secret ango na lobby secret na ndimi na ngaka na kufa na ngai kaka